Port de la Chapelle. Tokomi wana, tobitozo wa taxi awa, po wane kokoti sepiso mbala moko autoroute. Namona mtu abe yangana aksa chiluba. Asha mwanvoto. Abe onedi. Asha mwanvoto. Natali muto pembe. Biga sumbu grand poitré. Pembe lo kwa biga sumbu. Alors biga sumbu. Pembe lo kwa biga sumbu. La pesa maman Gloria Congolo, Gloria Congolo la pesa mbote yoka li solo, Gloria Congolo la Londres. Azaki na voiture bengo Berlin wana. Una tonalité ni. Ya baluba. Asha mwanvoto. Année 87 ou 88 pour na bossa na. Boye na poto tonalité là. Auti freshman, auti mbujimai, aye ki pasteur na poto. Pasteur ba osa lokwa nini, petit na ye. Asoba pe pavillon pe menanga edi ana Canada lelo. Na lukwila na lemba. Azamwa na lukwila. Abi ngabi yaya banda bomwana na ya zama kambwa basi muluba wana. Te lobela ka yi kuchaba luba te. Te bango nyos. Bango nyos. Soki to banda na mukuna. Watika mutakala liboso. Muluba. Ouais. Mai Kalambai. Muluba. Muizmbie. Muluba. Bakenda. Muluba. Yo kanga bakomo na nyoso. Natala la télévision, natala na bimakate, mais natala quand même télé. Natala la télé kole kamino pour na bimate. Oui. Ouais ko zo petit nga héritier Watanabe. Moitié mongo, moitié muluba. On a ndeko na biso EPF4. Mais to zo kaka. To tiaka kota baluba. Kota baluba. O tiaka tiaka kota baluba. Pone lokwana mungala ko sala ngote. Lokofe tama matipoto asundoliye. Na colère wana akota bandako. Akota bandako. Bakota bangunyi so bata bandako. Tango le rambo Koffi Olomide mokonzi ya univers ya kini alobi ki bana wana bakitati na sia fleuve. Akosa yango ebimiti. Bolo basu se Koffi jaloux na bango. Jaloux na bango te, ya grand prêtre pa na bango. Mutamba Koffi Olomide me respect ko sala bien ngo revesa bango. Ngape kamano lelo nazo revese bango. Ça dit ba mama ba jeune fille botika ko na ba église wana. Ba côté la bino bakisi, ba côté la bino ba pandemonium. Do ba mama na ba magie ba kota. Boyoki maloba ya fille wana ya so ma ajabu wana. Ke tu ya zo lo bana ko boya te. Donc ndekolanga le président fondateur Mobutu Sese Kobi bako kende ko sokola mama pona ninga ikolo mwasi ba sokola ngati ba mama bo sambela na banda kuna bino boza ka suba fanatique mibali na bino te boko no ba fanatique ba pasteur abandi na yo tia ko wisa na mwana na yo. Vous trouvez ça normal? Tala likamo Mai Kalamba uti kosala. Abala mwasi na ya kitoko. Comment il s'appelle? Peniel. Ah oui, Peniel Kombole. Il fallait abattre la mwana wana. Mwana na zaki fanatique na ye. Abote liye. Il fallait encadrer mwana wana. Ti mwana na so côté na banzela ekobo. Mai Kalamba est pour quelque chose. Lelo isuki neni bato akote la kiye bato ba mama balela ki bomoni oye moko oti kosala. Peniel a accepté nyonso buzo ba nyonso bo pakola ye andima atikala kosa ba déclaration tapageuse te. Ye mobali lelo na buzo ba ya sala oti ko wisa mama bana 4 akomi kokosa Amélie Poison kufa. Il fallait kuto kufa ya solo. Amélie Poison. À 12 heures. Tokomi na Kaimba, le temps tozo zakar musu comme na biso na frontière na bo jamjam. Na mona batu nyoso bandicapé. Est-ce que ba ke na Kaimba batu tu ba handicapé? Batu nyoso handicapé. Batu tala, je te le jure. Batu nyoso ni kamona lo ba. Batu nyoso te le bon mona mo handicapé. Batu nyoso baza handicapé. Handicapé mental ou physique ou mental? Physique.
Physique. Oui. Physique. Sikoyo obi erreur na ça. Ah, obi ke nga batala nga balunda ba. Ya na lobi na yo histoire na zolo ba vrai. Soki ngalelo na komi ministre santé na banda ke ne traitement na Kaemba. Basa handicapé. So na mwe muto oleka handicapé. Na mwana mwa sa kitoko handicapé. Ozo comprendre? Ashoboto. Loka muto avanda kidanga pembeni. Na bien papa. Nazo comprendre tout bato. To vana baba la munene. Bato tu ba oleka wakaka ba handicapé ndeni. Abio te awa na mboka biso malade moko eleka kawa komo nango ebuka buka. Sikoyo komata mwana botami abotama na défaut wana. Bana nyoso. Nzoka mutu tosola ye moko paza bongo e comme na air moko boye na sombi damage poto damena bi ke sokola maboko atelema ngabi nzambe ye moko pe e buka buka soki na okosa bande ko bolingo ba ba kende Kaemba to kaka Kaemba mais tous les bateaux à Kaemba soki par exemple 100 personnes 97 baza ba na malade de buka buka. Pour une augmentation de la poitrine et des fessiers, utilisez la pommade Tozawatai. Grâce à sa nouvelle formule, mesdames, la crème Tozawatai augmentera vos seins et vos fesses, mais également vos hanches et vos mollets. 100% naturel. Cette pommade sera également efficace pour les hommes car elle augmentera et vous rallongera votre pénis. Alors contactez sans plus attendre Nicole Malonga au 06 05 50 23 18. 06 05 50 23 18 et via le site internet sur www.tozawatai.com. Une pommade, tout ce qu'il y a de plus naturel. Ouais, voilà. Mbote de banyo sur biso na Teddy Mola TV. Teddy Mola TV tozana pour Nabino. Merci de bando koto ba sunga biso na mabondeli pour partager l'émission. Toujours en iris, la bière des play, les meilleurs. Tozana 13 iris Joseph Dijon numéro 13. Question oyo mutatune ngango ezali mon grand frère propre Guillaume Botikali azana Munich. Atune ngabi mendeni na vino achabo bokutana boye bokangama boye ba bosse ba mbule belé. Donc il y a une question très importante parce que tu as un pote tu es bien batuni ba fora ba pote en ngi ba panzana kana ba relation na bango mais biso quand même Zambia songa biso to za ensemble via aza a des mutu ba vision aina combo netinga na part nanga tato sabe mission na yipa masana papi gento lo la vie mon pote na pese mbote via changa na kutani par hasard au monde ceux qui mission sirana tout le monde Kabila dégage via ce dono sa mission analyse moi mukie so na kutani na Château Rouge parce que ngana guerrier ngana mutu na kota na Château Rouge wana combo za passi yango mona festival na acha mon photo pour na sala combo c'est pas facile ba musalo il faut au lingango YouTube yana ba vitesse moko mais il faut lingango o mi pesa parce que nzamba sunga mais nzamba pas sunga ba site zebele mais so batangi pe ba site wana Teddy Mola yali merci grâce à bino mokili mobimba. Si on vient dans un château, ça va émission dans Château Rouge, tout ça. Si on a un jour mon tobima, to salé émission de sisi, to telemi, côté mbuta lombi wana, na moni vient dans un samouraï les grands. Il y a bima maman, il y a un vieux chabavana à Londres, a ici vieux chabi au petit nayo.
au petit no Teddy, petit na Ovma, donc petit na Lemba, pour biso na ba vie Samouraï les grands, bon Samouraï les grands et lila biso na kama. Donc son qui nous sakana famille moro et Djonga, il faut le famille Djonga baza ba parenté na ba mère famille Djonga, il faut les canons pas na bango. Au komi pa ba Djonga, ba ma na coin, be Djonga ou deuxième parcelle. Bon moi ina banda ko deux types côté à Matina wana banda ko na moi minene. Donc c'est mon vieux. Yango mo bandana to kanga na viacha. Na ebite so mu liboso na muta yamba liboso na plateau na ebite. Yem ta koyeba. Mais nde siko to créer siko streeti to bandi na to lo bela vie to sa siko émission pas moi na ye na barcade na pesi Sonia à Chambote. To banda siko émission na. Ti le to ensemble. En tout cas merci dans vie à contribuer à Teddy Mola TV. Na si na zaina papiga na se viacha asa na YouTube viacha habité nga TV na Teddy Mola. Yango mona so muta attaquer viacha ata na zalaki wapi. So le bien répondre mutu. Aya pour répondre. Merci Nabino, tout ça toujours ensemble. Na pesi mbote na Ndiris, grand poète merci nao. Il a dit il a fait Jacques-Claude Babanzo. Mbongo côté Mbongo Africa Business, c'est libus ko Madera. Mon grand frère propre Guillaume Boutikali na Miniki wana. Na pesi mbote na Magi Bokeme, Sarah Gomes, mon voto. Moi si moi qui toko mona lemba tongo. Magi mon voto Bokeme. O ayebi Magi mon voto na lemba tamikosi. Moi si moi qui toko tozakani ya poto. Na pesi mbote Mama Lolo Liongi, mbote na Nuska Liongi. Tozane na Paris à moi c'est kitoko Emeka Anushka Liongi Pamela Kabangi na Kichusubwa Biga Sumbu grand prêtre mbote na Sambondo na peso mbote Masamba Kino l'envoyé spécial du chef connaît Daniel et force de frappe Eric Mutunga na Lubumbashi na pesi mbote na Movier président Lubonyo na Lubumbashi to boka batebele surtout Kolo Libanga yeyo et c'est un plaisir via tout ça émission makasi mais na su appel batu na Londres babengi Batuna Hollande babengi mémoire éléphant. Après ce 40 ans autant à méthode 12 na veni na vana en Hollande. C'est pas donné à tout le monde. Félicitations mon vieux Bazolando déjà mon photo kolopoto. Bonne santé. Oui, santé nanga ça bien ba de wa bolingoka ne bozo munangai. Azana nga bien. Ba balinga ngai vraiment na bilo na ko pesa binote na pesa binoka merci. Teddy Mola aza jeune frère nangai. Moi na lemba né grandi na lemba ngai tokoti lemba na 67 abuye abuta makina ote do asa petit na nga pale nde tokanga mana ye taloko tata na mwana bazala kanga na zo contribuer na réussite ya eloko na ye ngape na zo fungula pe ba porte na ngai bipa na kendeke ba porte ko apolele donc j'ai un nom, j'ai une appellation contrôlée. On a un carnet d'adresse. T'es mutaligé un carnet d'adresse. Kofi Olomide. À part Kofi Olomide, on a mutaligé un carnet d'adresse. Oh, quand Kofi mutaligé? Mutaligé à Kofi. Parce que l'obi n'a moni mutauti. Azanan, pas bien vanan. Gouverneur à Matadi. Tout le monde que je salue, Azaliawa. Tout le monde n'a pas invité. Mais tant qu'il y a coach place quand on a salaki. Mutaliboso aye. Aïe Pananga, acha mon photo, tellement tout ça la photo. C'est moi le gouverneur de la province de Matadi. Actuel? Chikoyo ya Chikoyo. Azaliawa, na miito. Oh. Na bose kone soki papi, so na bose komona elobi apesa kiwana. Na sepela ki mingi, ke mutu to mona na teme ya lobi na nga ka yebinga. Atiki batu nyonso bazaki wana soki 30 personnes na ye tout repananga asombi mulangi ya cognac abia vonga ina mela verre bo pesa ye verre moko amela ba pesa na pe verre à cognac monsieur le Gouffre je sais pas comment te remercier et l'occasion yini à l'occasion de rien aye ayaki ka okata suki ngapena okata suki ouais. Merci beaucoup, gouverneur, en tout cas. Merci beaucoup. Je n'ai rien à Matadi, au Loba Yanga, au Yambanga. Donc, Monique, carnet d'adresse, c'est Ali. Grâce à l'émission, au Yobatobaye, Banga, les locaux, les cas. C'est ça. Bana basi ba benga. Actualisant des combos, non? Na actualiser, puis na combo quoi, makasi. Pendant nga na baba, mission, to kuta mbutu, ne le autant sur combo kita. Mais, grâce à TV Mola, comme on a kene ko mokili mobimba ne TV ne TV mola ya mokili mobimba acha mo photope aza mokili mobimba so bato asali une semaine ba moningate ba bengi mo oui nana ba message
Merci mon vieux. Tous on a nous tangi massa no Koffi Olomide na pesi mbote. To ka moi audio yo. Bon na ibite so zo moi otila moi mais to ninga otila vraiment vidéo ba tout pour na to bi ba YouTube des alaka. Mais to yo ka ta vous voix. Qui est le pasteur congolais? Réalité naïe. Nous prenons le balafas be naïe. Ngana banda le bango ba kasatuna na problème non. Ndini basa ba fika na basi. Kasatuna na problème non. Ndini basa ba fika na basi. Ndeni ba fede pire la basi bele ba fia kitoko bien bati ndeni nini to ba le tina ngozani bande go botara bo yibiti bande na ba pale de tout le balelo ça dit mutuka binaga we pasteur bo Francis Makemba bato ko mubanga ye bien coiffé ba bien coiffé na gilette bien coiffé quoi hein. Ouais, voilà, wana Koffi, les commentaires émissions avant mingité, tous zoka mo bestre mo muke, wana Koffi Olomide, tout yana papa na biso Mobutu, c'est seko. On a kufa donc azali des visionnaires, en tout cas linga ekolo na ye, ano éveiller peuple na ye, bongo ndezala mo konzambo kezala bon, to yoka papa Mobutu. Côté 4 heures akoyaka kuna. Okoyaka to kutuna yete uti wapi balobi na yo nini, ozali kosa te. Tali bazali kosukula ye, ko milimo ya mabelungwa. Engai mobali na ye kosukula ngai to bele ye. Pekisi motasambe na nzambe te. Mais ezala eloko moko ya sérieux. Yo tata otikali na ndako. Bakamati mama bakene yake kosambela te 4 heures ya tongo, yo ozali na ndako ozila taye. Votre émission les analyses moko zanango et am kuse mais ezama kosto parce que bon biloko yo pas mon bout banda kufa banda 97 tisiko Fana 97 97 style lelo ba 23 ans hein? 23 ans 23 ans voilà asaloba biloko kuta 20 masano pe Koffi ozotanga asaloba biloko ke ba pasteur wana baliaka pilipili so bamba koti lola yepa kota lola sikoyo poto bande mission na biso na si oza moto oza na ba réseaux sociaux ozotala makambo ezoleka ba pasteur na biso entre Moïse Mbiye na Mike Kalambai oloba nini tozonga na ba commentaire ba vidéo. Merci Teddy Mola bade wa bolingo ngana zaka kolo chaîne yote kolo chaîne kona Teddy Mola ngai a invité ngai en tant que analyste nazaka analyste na ye bobo zwaka bobenga nga bofinga ngai nazaka nga pour rien naza analyste so babengai na koya pour naza analyste na ye oya zwaki lelo toane 7 ans ensemble soki nazaka koloba mba mabe nda benga nga lisute C'est ça. Vraiment abanana le maréchal président Mobutu tana ki voane salinga pasi na mawa papa na ngai wana nalotaka presque na un mois à 3 fois. C'est vrai? Oui. Et puis aza toujours dans la kati ya noblesse nalotaka immeuble avant nana tolobani palais moko boye ngai pe na yaka mwata msuna libanda na moni apinga mbote na ndoto to na fungwa bo ndoto na mona na ndenge nyonso na 22 ans ou bien 23 ans ya kite biso ngai pona ngai na lobaka ke asa prophétisa nyonso obelo ko ya lobaka tango alinga kende après moi ça sera la déluge yango ezo salama aye koloba makambo yozo loba oyo ya ba pasteur. Donc le maréchal président Mobutu azaki président moko a prophétisé makambo yoso pas azaki visionnaire. Comment va pasteur
basi ya bato ya mabala yo moto olobi ke oye ko prophétiser oye ko prêcher parole eloko oyo epekisami kolula mwasi ya motu te kolula eloko eza parmi les 10 commandements nga na séminariste eza parmi les 10 commandements kosala po bosoni te kolula eloko ya motu te ntango ozolula mwasi ya motu te obimi na ye péché ya moke ezalaka te tout komo nango péché bapasteur basalaka bamama na péché mingi bakoma kokende pasteur selo mayele oyo yanga neti ayebaka te andima te akoma na bavrai momi akende kuna po abima na momi azobima na mama azobima na bana bakendele mbongo ntango amoni bambongo ata mosusu bato ayaka na mpo la plupart bato bakende baeglise baza mpenza bato ya mbongo te soki na eglise bato ayaka 500 bato ya mbongo bato 10 bakomi kosala nini bakoti bakisi baderrière de pandemonium bakoti banganga ya kokwesa bato ya bato bayaka mpo apesa bango mbongo bazokunda bana ya babebe liboso eglise na mpo mutu to alingaka mwana ti ntango bomona mwana atelemi liboso eglise bozoya mwana oyo akunda wana ye atelemaka bino bozomona mwana tokende mwana azalaka na eglise wana adomina bino nyonso azobima na basi na bino azobima yaya ngai mwasi oyo yanga vie na yo akokende eglise te mwasi oyo yanga mwasi oyo yanga misawa wana Luanda apesi mbote mama bana mama na blessing blessing azali kokende kosambela na église moko na palanka na ntango eli o place bato bayebi église yango eza na avenue ya Matin 77 na palanka nga azalaka na nga na poto amonika momi ndenge alingaka kitende abandi kokotisa bachuki momi ana biti nga zambali nga za na poto papa banu ozomona misato na zoya na ba église papa oui emonani peza po nde bolataka en tout cas moi si pas tiaka mabonza na ye histoire na zo histoire version na okosa nzamba boma ngai aboma pe libota na ngai na zo l'action lelo mabe ya ba pasteur ezaka pasteur o ba kombo yebani te baza mwebele bango nyonso na lobana awa soko tali ba vidéo na biso na lobela ba pasteur ata 10 fois ne kama na nga ko felo bide que je salue alobaki yango jo ari fo monate centaine elo kwa defao pasteur bongo pasteur wana azaki lo kwa defao atela kat elobi kofi akata suki na gilet fo mona makamora ba lobi donc ya solo pasteur wana bisi mwasi tangabi kubo yozo tanga wana asha mavota aza mwana matete na ebi ya za sa père bon vrai yo mwana matete no ya za mwana matete pasteur wana oui sikoyo alinga faire voir mwasi tanga ke ngape na kola na matete lobana ye abe okala kuta zoya omoni siko litoyi ebeti poto arate déjà litoyi po aboni kombo wana eza lourd oleki na kombo kombo eleki munene eleki pasteur eleki na église te na munene kombo lo amoni landa histoire donc ayebisi momi azoya azoya il faut ayelanga Weston talaka mère apale alela ya mo photo pasteur na biso aleli omemela golf ya Weston golf ya Weston papa nakende ntina legal na peya golf ya Weston na metro Courcelles awa na Paris kena sombi pointure na ye 43 menga na beta na nga 44 tiana kotisa yango vulo na kita obi tokomi na aéroport asa domina momi olandanga
eloko ya liboso momi aotuna nga oye na Weston na pasteur na biso mama ezali yaya nakomi kaka na ndako val na ye yango oyo ya bana na biso yango oyo ngai grand crâne naaki na 3 valises à forme yanga yo osombi mpe passer en valise momimba te yase ngai ka Weston to momi ko afungola ata bavalise oyo ye na bana te yazwaka fungola epana mpona zwa Weston wana azwi Weston afungoli valise ko napesi Weston oza badeodorant te azwi badeodorant ya yo ya bana basi déodorant bana basi komi nayelaki 12 déodorant Dieu me voit parler ye pa ota l'émission si atala ngai mbala moko azwi 10 déodorant na Weston ake kotika pasteur nazomona olobe eloko te ngaka ndako nanga naloba eloko te yebi ngai naloba te otanuka nga tala naloba na émission mais so komi na palette naloba te natali kaka ndenge azwi nayebisaka ndenge azwi wana mpo aza so akabi boye akomi suki ozwa yanga to ya mibale atiaka wana bon na osukisa nde place wana oza histoire vraie histoire vraie ake kotikela pasteur wana yaya pasteur azoka yebi na nga te akosaki sikoyo momi na nga azalaki na master na ye na même balabala wana mais master yango asambelaka te donc Mathieu c'est au coach Mathieu c'est au coach bando kisani penda na kati donc avenir mo na bar moi makasi bar moi makasi za wana Mathieu na moni Mathieu 7 et puis na moni bébé Mac bébé Mac ka kukuta lupango bébé Mac wana misawa ote ya tira pa kama moto ki pa kama to vani masana na yambaki biso a tiel biso pêche na mbale pétrolier papa c'est toi quand ngo bi kota bébé Mac wana oleki de lupango to 3 lupango to ngo pe azaka mwana poto akala lupango biso kendeki lupango bokendaki amwana poto akala ba yemba yeme azonga na ba Luanda libela lupango bino kendaki mo côté na loko si ndongalo mono ko hotel mo zaka na te na biso te moto ete jo balambi pe pêche tolé na biso pe ba 17h to bimi le to bima boye nzoka église wana ya pasana atemi pe na balabala amoni ngana momi tozoya o comprendre ba na bana ya biso ngala simbi mwana moko oya bébé mama na mimie atalinga boye ba ngana ibi oyoka ko ngana ibi yo nabe c'est normal yo ma sa evolokoti on va passer ya tala chuki ya modele wana yo ma sa evolokoti on le bon plein tozanga na momi na baba ndimene busu bazo ya bazo kota na kati église yo ma sa evolokoti ngape na otala ekaka misa wa ubala mukolo ouais passé pasteur a craqué aliya kitso boko zoka ba malobala te ça dit momi alembela ke jo nga mukolo nga na jeune fille vous comprenez on amène voilà passé d'amen papa to répondre na silence le plus absolu na mwasi na mobali to répondre ba teni ola te kamona to la te rappeler non nazaki na sumba ya mamoto te malgré sumba ça ele ba bochi botango pe zali na ndako oui hôtel ma pour quitter tout yoji mobimba yoji ya mamoto mais le bon na ekoto na lata koikoya ba ya yoji tsabo to so talinga pena ko okesa musicien mais à déconner c'est-à-dire à mon ipezaki ndenge jo azabo na ko botola momite seul moyen ezaka ko diminuer boyo tika va mutalo belo maloba bon tika ki on répond un imbécile par le silence na motemo yanga on asambela kana bi place ya zalaki mais moi sinanga akoma ki place ya zalaki te moi si toketi na motema na bongi te o ifona ko église au côté église
ngala bana ngabapenga bana ngana kota tozu taxi tozongi pale mami akia côté église bu mais esili abi passé ya tout solana omoni Yolanda wa aleki linyo kwa tembele esprit aleki masana maki bokeme ya nouvelle génération bana mikolo eti oh mais maki mon photo yo kana ibisa yo maki mon photo tokende na Sergi makambo no loba bato to sere tout yoka habite lindo to zamu to simbo dai oyebi ke mome azongela obi omoni banda tonge banda ti butu ashaliki ona tu ake bukela siko pasteur alo abungeli eko abi mutu akabele westo na kati ya carton nango okoza respect envers yete yo za âge nini yo mwana muke so balongole bilambo tika mutaka Esther oya lobaka ngana lobi baki no misa walo alobela lobeli pasteur oya kukai kolobela ye ah bon tu passes à ce niveau yo mwana muke par rapport na chamo voto mwana kende sango mwana vandaka na poto yo kendo lobana ye mutakola na poto tanga na pona kiye est-ce que na mona ka mibalite na mona ka ye na kakela ke po na mona ke vrai jo vous comprenez au moins répondre na silence pas moni oza passer ya buzoba église na ye comme na ACK batalonde ba yebingala ACK bato ba bi église il paraît eza ya tatona ni mukuna donc représentant na ye ya mukuna côté kuna a répondre na silence momi ayekoya azui taxi tokoti biso kote na bana to vai tota biso télévision lokwa bana balinga ba bilona wana bana mike bazotala ye pa kokota alobelinga oya lobela ki pasteur a boy pe église wana libela ça dit je veux dire zo ba mai karambai a petit danga ya lemba na lukuila so na okosa ye mongo omoni Blandine Bomolo mai karambai azai koya kolia muteke pa wango tous les jours na lukuila na lemba aza mwana lukuila abina ngabi yaya banda bomwana na ye aza makambo basi muluba wana te lobela ka ye ko tsoba luba te bango nyos soki to banda na mukuna watika mutakala liboso muluba ouais mai kalambai muluba muizmbiye muluba bakenda muluba yo kaka bakomo na oneso natala télévision atala na bimaka te mais natala quand même télé natala télé koleka bino pona bimate oui oyo kozwa petit nanga héritier watanabe moitié mongo moitié muluba wana ndeko na biso EPF4 mais tozwa kaka totiaka kota baluba otiaka héritier kota baluba pone lokwana mungala ko sala ngote loko basala ngala nalobi loko fait pasteur loko la bangote loko fait maman na chanteur banzembo tout ba s'inspira na loko fait bango tout ba yembaka na ba église wana ba s'inspira na loko fait ye mai kalamba ya ute pa loko fait bien go chanteur à loko fait ba na mission mo ke azaki chanteur tengane na comme ça chanteur omoni ndego ponanga opona maman na analyste pona ebi ebele si ya on avec un mémoire d'éléphant obi ke maman ebi te ke yale kai pa loko fait non na ebi azaki chanteur et pas loko fait loko fait tama mati poto asundoli na colère wana akota bandako bakota bango nyonso bato bandako tango le rambo Kofi Olomide mokonzi ya univers ya kini alobi ki bana wana bakitati na sia fleuve akosa yango ebimiti bolo basu se Kofi a jaloux na bango jaloux na bango te ya grand prêtre pa na bango motamba Kofi Olomide mais respect ko sala bien ndenge revesa bango ngape kamano lelo nazo revese bango ça dit ba mama ba jeune fille botika kokena ba église wana ba côté la bino bakisi ba côté la bino ba pandominium do ba mama na ba magie ba kota boyoki maloba ya fille wana ya so maajabu wana ke tu ya zo lo bana ko boya te
Donc ndeko nanga le président fondateur Mobutu Sese Bekobi bakokende kosokola mama pona ni ngai kolo mwasi bakosokola nga te topekisi mutu asambela te ngai ya mo voto vie na bino nasambela na parler avant na bima na biso nzambe likamoko tata nzambe nde na obima wa so moni nzela nga nazokende eza mabe confondre ngai tana okita na ascenseur nanga na otia lokolo libanda na moni peza mupepe donc esa neti kekende na yo donc il faut que na ngai voilà. Merci beaucoup Ezaki Achamo Voto. Boki ke Ezaki analyse à pasteur mais il pas kuta na ba kawana mais sauf que moi si Achamo Voto daki veillé à mon que pasteur ba kabelo Weston o tantôt sombate o yebit pu na ngote mais on ngo critiquer moninga pour na nini wa veillé moi sinai. Eza mabe. Bandimiana baya kana pona bo encadrer bango bo la bango nzela nzambe. Bino ba passer ba ote ya ekobo eza mabe. Kolinga kolula eza mabe na ba commandement nzambe kolula eza mabe kotonga eza mabe kofinga ya mabe kolala mwasa mutu eza mabe mais bino batali boso bosalango o 99e fois oyibi mais 100e jour eza nzambe eza soni ya osakande bato walo bote bajijaka basala nzambe te non mais on est comme excès bosala bosoni ya osakana te ya mboka ngo beglize ebele mboka bato bo souffrir ele bote ya bato ndenge sengeli bola kisa bato baki osala misala bino bozwana bokanga bato po bosala n'importe comment papa na augmenter le komoko aux États-Unis, et beaucoup l'équipe de l'église dans les États-Unis. Congo est le deuxième pays. États-Unis, il 52 États, le compte 54 États, je ne sais pas. Mais Congo est un pays moko. Mais ils après les États-Unis, ils peuvent passer baza et belé. Au moins, on a balabala moko. Ouais. L'église est 40. Pas les bako ça comme église mon côté. On a ce que ça va où les bawele la mbongo bawele la basi bani banini na yele sous deuxième épisode oui kama nanga Jos Mundele je te salue le fait golo mauvais ngai na lelo na poto na somandako na Voreal 95 480 kota ba Sergi kuna les cas Sergi Léo kota bandiris sikoyo papa moko ya pasteur ya Muluba histoire na zo bezaki na 87 ou 88 Ngala Jos toyaki Paris tozozonga bozonga kuna forêt tozonga Voreal tokomi opi na porte de nini et pas bazonga ba taxi kende ke chapelle okende Belgique na la porte de la chapelle tokomi wana tobi tozwa taxi awa po wana kokotisa biso ka mbala moko autoroute namona mutu abenganga na aksa Chiluba asha mwanvoto abe onedi asha mwanvoto natali mutu pembe biga sumbu grand poitré pembe lo kwa biga nsumbu alors biga sumbu pembe lo kwa biga nsumbu na pesi maman Gloria Congolo na pesi mbote yoka lisolo Gloria Congolo na Londres azaki na voiture bengo Berlin wana una tonalité ni ya baluba asha mwanvoto année 87 ou 88 pour na bossa na boye na poto tonalité na auti freshman auti mbujimai aye ki pasteur na poto pasteur ba osalo kwa nini petit na ye asoba pe pavillon pe menanga edi ana Canada lelo akede Canada kala dans comme akede ta ba 89 ali ye avant de parler kina ye asali pe église dans kacha parler o ka ba pavillon examiner a créé ngana edi ba voisin oui. Vous comprenez? Beaucoup de la porte de la chapelle. Ngana ye biso to taxi. Bon ye edi ye bazaki ye na edi leki na ye. Mais leki na mi fala bengo ye ba kiyo. Ye sikoyo ye bis leki na biso ke mutu aza voisin na biso maza populaire a kosakana te. Abando bengo. Acha mo voto. Leki muta bengi te ya pe abengi. Yaya mutabengi na tena puse bwe mutu mwa pembe makasi ngaka ka antiye bi komo na ngana ndeni na yebo na pese pe mbote
namoni boye na vola edileki na ye edi azalaki même age na biso lelo tozana bana mike ba 25 26 ans banini angabe edi ndeni ça tombe ozozoka parler ou bien ndeni ozozoka parler beaucoup na car on comprend toto koti ngana Jos ya bosani ke Jos aza de mère muluba po Jos mama aza muluba ayoka chiluba ayebisi leki na toto ke to koti siko A15 ayebisi leki na obi omwe bato bana bakombo lokwa baombale bana kombo benda baomba ya na église na biso wana lo ba chiluba c'est le savoir ga Jos azoyoka mais Jos avie na yo ayebisa o ta musu pa ko ba komba papa wana na iba suti azaki kovo atika ebele mande fois acha mo oh non ayebisi ke benda bango bakota na église omwe bango so bazoya bato bakolandaka bango bamasala bango bakoyaka pona kasi petit na expliquer que bato mbali ba saper ba pena ba kombole wana Jos azoboma kofi Jos mondele le vieux gaulois boy on sera confiance au tika o tika ya jete ngape koto wembadi yo pe azoboa ba obetanga yi donc ayebisi lite Jos ayoki makambo tu o papa na lobi banda biso zaki na autoroute A15 ti to komaka Voreal ya sa parking ngape parking na ngaza na gare place na ye kango to kabon to pese bambote abi papa boko solo la na muninga na bino edi ce problème ya te je sabi to solani oh ndeni yo boyi avant boy abi alobi ke biso ba ozo biso to ya na église na ngo pona bato balanda biso ba lokwa biso ba kombo etu yaka si Jos akosi to komi ndako ba 21h to kota biso to lali tonga etani Jos fazo ngepa na ye to moni edi pena ekobeta porte oh ndenge za wana via linga fungo l'église a munene mais bino mbale boza utile bino bobanda koleaka 20% ya mabonza est-ce que tala dans le loko wana wana dia 85 87 tozana bana mike bulo na kuteate 87 oui 87 ah bon tala idée wana proposition wana ngala ibaka mabe pasteur na bane wana na mutu wana kena ibake babenda ka batu oyo ya kombo po so bakumi koya batu bele pe bakolanda bango entre temps moyennant quelque chose on vient ça allez Jos abi kasa ina kosaki oyoki edi ekolo edi binga abi pe Jos bien omoni eloke leka wana Joana zela biso ti partout le Jos va na pante akoya kuna na église kolukani da Jos mondela bando yo hôtel kuna masa nanga depuis bon inséparable nanga ngaza nda kwa Gayar ya linga ngapite ya otika tola la kuna bongolo biosonga ah ouais vous comprenez si oui bi ke acha mo voto solo bi biloko c'est que oyo ba mama ngai ba mama bo sambela na banda kuna bino boza ka suba fanatique mibali na bino te bokoma no ba fanatique ba pasteur abandi na yo tia ko wisa na mwana na yo vous trouvez ça normal tala likamo mai kamba uti ko sala abala mwasi na ya kitoko comment il s'appelle Peniel ah oui bien combolé il fallait abattre la mwana na zaki fanatique na ye aboteli il fallait encadrer mwana wana ti mwana na so côté na banzela ekobo Mike Kalamba est pour quelque chose. Lelo isuki neni bato à côté la qui est bato ba maman va aller là qui bon moni oye mon côté ko sala. Et Peniel a accepté nyoso buzo ba nyoso bo pakola ye andima atikala ko sa ba déclaration tapagiste. Mais ye mobali lelo na buzo ba ya sala uti ko wisa mama ba na 4
akomi kokosa ameli poison kufa. Il fallait kuto kufa ya solo. Ameli poison. C'est comme et là on va bengi vaseline. Vaseline est pour vaseline eza pomade okotia pe mbe bois bambe zo briller okotia partout. Ozomona ko na makambo pe ba bolingo bo balinga ko pasola ba mère na nzela wa yasima apakola vaseline apakoli pe pa na ye. Yango ya saleli ngo bon. Asaleli kango voilà. Asaleli vaseline. Na peni na epi na vaje à moi c'est voilà. Siko otala elo. Kolekisa ngo eza glissante. Ya le quoi gel. Mais siko passer à ça biloko ba lubrifiant. Lubrifiant eza lokola ya pomade. Siko ititi la ngo nindi ya kibwenda tibili. Na lobe pomade basala pona ya na ba rôle dans webele. Oui. Bon, ya glissant pona glisser loko moko boye bon ezaka ba joa ba rôle belé pomade wana. Mais siko au moins siko yo bato belé ya mokili ba kuma ko salela na ba bulu wana oyo yebi. Mais siko passer à ça na idée makambo wana mais c'est que mais ce sont les satans trop satanique ozomona tama to ba pandemonium et à monde mususu oya ba kindoki ya ba franc-maçon ya ba kamu belé ça na kata makambo wana vous comprenez ba pasteur wana ba kota ba kisiki moi ça koko résister na yete moi je suis koko je me suis soali ka babi lelo ko toucher ngate okoki pe ko toucher te pour moi si ça kaima ko ndinga na kaimbo ato za force le ko dingo ko fukole makolo ato lo chura mboma rien imbattable même imbattable ça problème sur moi c'est kangele makolo imbattable vous comprenez ti okotoka oui moi ça tazamuke soit kaima makolo na ye le boy abete makofi ta zone abete makofi na ba côte n'est pas fou. Okotoka tu senge pardon. Moi si il faut accepter. Bon. Pour moi c'est pas longola sous-vêtements les habitumba. Ceux qui mutu abimina c'est que yemo mutalongola kyango. Vous comprenez? Bon le quoi fia na vito que la ya bi azaki na kisa domination dominenga. Et comment on a ba musicien? Et comment on a ba faux pasteur wana ngara me ba faux pasteur o mususu wana komona nani mwizimbi azwa ba magie ba nini asangisa aboya kobala donc ça ka ba fi wana ba ka l'église net na film kaisa biso ba komba appellation ngana la ba sa boya ngapa pambate ngape mwasi na mwana ote so ameka achon ata za jeune fille 20 ans ondima ozo comprendre mais bango ba leki na biso po biso to na kiste ba olingo parce que ozana kombo makasi olataka kitoko po mutaboya kilamba na mukili azate sokuta na mwasa grand luxe ata lope taille bien playboy ata mwana 20 ans abipe kakozonga ata na mois de sana na poche c'est bon ozomona ko faire bien basi kitoko basi kitoko tout bazaka ya bango vous comprenez est-ce que sote bamba likibiso na kitoko non rien. Bon, so tali nani wala mususu alo kwa kacher comme nani mwizibi mais ngai mundu nani nzoto pele ya plenga na masaranga le rambo so tali biso ba nzoto a danser mwizibi alo kwa kacher mwizibi alo kwa kacher na lobi muto oyo ya mutu mwindo wa remplacer David Duye te di ndoino te di Rainer o moins nzoto ya pechana bongo na Moïse Mbiye bakesa nani kesa tala ba pake wana me basi ba olela ekoleka siko yo play boye o beta lito ebeti poto vesa kamba mo ye kuta acha lito ta o kaka protocole fi wana kuna ba mswa koma soki azoteya moment atali peza bweti Moïse Mbiye apointa kaite Blobe à la Jeep. Vous comprenez? Aïe na kit à liboso, Jeep sans caleçon. Apandi ma colosko, Moïse-Mbi etanga te azota la diamant assez. Au moins que Moïse-Mbi so au moins telemika place a bouger le souté. C'est que auta le loko mo. Tango masole ko sila. Bon je langa petite, on n'a pas ça ta la diamant na déjà. Voilà, merci beaucoup. Et ça, chez mon photo. D'ailleurs, analyse moi, mais chez mon photo. Ma solo, ça là qui au bêta qui dernièrement, et ça qui a solo. Batou a bien à Londres, Namasanayo. Toi qui s'en a batou, Mayoka.
merci. Ça dit, je voulais dire, Nabana Mai Nabiso ya London, Ngai Mutu, na katisa na Kester na Londres. En tant que master na ngata na lobaka bele baboyaka. Mutatini na eloko nga. Soki na lobi bakoboya. Tana bisango ngam na ya na mo libanga. Te wana baboya mate. Baboya ka te po Kester a confirmer pena ke te mo libanga ye mutu apesa ngai kombo. Tango wana ngai na master na ngai king emeneya. Molimo na epe mana kina. Personnellement. To tambola rêve na biso zalaki London. Ok, tu as bien London Beach. Oui, il y a bien London Beach. Vous comprenez? Ngai bien à côté London. Ti na beti bale. Au moins na remix ayemba nyoso ba na London. Moi na pari ata moko zawana te. Parce que nga na koma ikovana na London. Acha mo photo yebisa ipo. Ipo atum. Esuka wana ipo ya tums. Ça veut dire que so mona muto embe muto asuka. Donc kolo masolo ye wana. Ouais. Vous comprenez? Ouais. Pour on a boka ba fiance tunani. Aboki bango tu. Ba crezo se aye ko suki sa. Acha mo voto yebisa ipo. Ça dit kolo masolo na bino tu boleki wana. Ye, ça dit ngai grand prêtre bango na Londres benga je suis un crack na Londres. On a anglais? Eh oui, je suis un crack. Ça dit mutu oya pesa mango ebele ya bien. Mais c'est pelaka nakutaka pe ba grand prêtre. Natangaki awa lokola basi mombongo ba ipo ya Toms ba mwana lembo nani Richard mwana lemba boy comme les Richard mais babinga kaina ko musukuna nakuta bana ba mai pardon bolimbisa na bima déjà Londres ba 25 ans donc na ba kobekima tokuta ape mingi suti. Ça dit, Pecho a dit que question acha mo voto saladi na Londres. Na pesa ki réponse ki na boa kaka lokola batu nyonso. Na yaka de loko te petit na ngai. Pe nazali l'état te. Naza gouvernement te mutu oya sala ka immeuble atonga immeuble. Na ebite soma moko ya pota tonga 10 étages na monite banda na bota mana limité. Tonga 10 étages. 10 étages ko na vie na ya somba terrain moko batonga 10 étages. Yebi mona poto moko. Soko sipe 20 ans na poto hein. 10 étages te. Oui bien. Oui jusqu'au Pecho na poser une question ça dit batinda ki yo ça. Première fois na yo kake à part Bill Gates na ba mususu moko pa bimi riche ko le ka Bill Gates. Bill Gates a zongi deuxième place. Indien moko alike na la rabimi siko. Peut-être bon bana ba société bani peut-être nga pena mobola ma famille na ngande zaki famille a bien. Nga na ka simple débrouillard. Na ba idée na sala ba buku na pesa ba jifonga la kote puna bango bul ke vo mo ndenge zana le quoi bana mai bazulu ka bandako bandako ba propriété bazate ngai na bato tobuka ka bandako wana bino bobima ba propriétaire wana ezaki idée ya mon voto po eza idée ya ndako po awa na Paris ngana ko tsango eloko lingina yebisa ke na sala ka buku na sala ka ndako ya mayu ya sadi ndako ya nini ya kubuka ndako po na Londres mto banda oui ngana pesi juif boule babu ba juif ba sali peso bureau mobimba ba sombi ba contrat de bail tokeno pe ko molo luka pale wana biso to stop pointa ba pale wa doate bango ba ya ba remplacer pour mundele se ko remplacer serire voisin utuna ita mona kake kolo pale ye oui o mo burga chaki bango kana mtu amayele ba juif wana et comme bango ba propriétaire iyo ce que intérêt nazo na bango te soki yo ye ko ndako 500 livres iyo zo comprendre pour les royaumes mutu pour climer bien le mot clim bango ba bi mona lo ba clim pour climer bien il faut attendre à 10 palais wana ba buku no koche ba adresse ba nini banda kwana sikoyo ndai po toza na difficulté te que ta musu bozo fungola palais mundela bimia mona bo mais palais za buko ba fondé donc créer siko ba na créer ba juif na ngai
bureau pesa contrat de bail caché na ye ko sasa caché ti na Bruxelles na pesa bango caché caché mayuya caché mayuya ko me na housing ezoleka po housing mutazola afutelo ndako wana ozo comprendre ezaki council na housing des gens wa café futelo ndako ele kino normal voilà o comprendre sikoyo soki mutafuti 500 je fa mutaloko so bongo yo zo ça 50 ba ba 300 siko risque man risque zate banda kwa lobo banda mingi za na Londres abanda kumoko kuna zaki ndako baba mboka baba e bato ba mystique au moins ndako ba sundola po baza ko mona ba mystique na butu oyo histoire ba Londres si banda kwa nale bana mai me ba msuba olala te aka pa climat kaka ba mbo na iko ya kawana na comprendre omoni petit nga gana créer aka mo eloko nga iskanyo so na kendeke na créer aka. Merci beaucoup H Movoto. Voilà. Merci H Movoto créer ba iso woki. Merci ko tawo kinze mon studio zali moi partir de nga na kota studio te mena ba ke mwana mai boko tanga na pisi balare ya bana mai tu wana po muto boka yo fele wana zate bo pesa ba mbongo oui bo libanga ofele zalaka yom to ko zo mbongo na tu nga na va na Londres na komo komela te dimola kinga osala nzembo bona leo mutu to a Londres azaki na mama na la pauvre zalaite bazo pe sala facilement nga na ile mwana mai ina faire 55 000 livres tant 55 000 livres azaki déjà millionnaire en francs français ayimbi nzembo wana eza remix ya ndako ya ndele abanza kiyo kozonga voilà donc petit bayano wana bakosaka bakoyo bayana bango sima na ngai so tuli ba grand prêtre vraiment ya Londres so no azalaka na biso so tuli la souvemba aye biso nazaka na mutayamba na Londres deuxième fois qu'on Jean Mbwese yana chancelier Mbwese Jean Mbwese bogar moko bo te salut te merci ko muto ndako na yeza ka face ya oya kuma professeur na université na kini nani kuza radio tunanga Mimi Tonga wana bayana Gabi Tonga maître Gabi Tonga ali ya papa ya Mimi Tonga ta ya Gabi wana bete masolo siko ndeko na ISP qui université ya kini Deko Molema voilà Babi bobo sena otanga ba Deko Molema te oui ba mbule leke bele o mate tango lobi kuza redimba oui po to makambo moni Acha Movoto so dozongi boy parce que makambo to lobaki ezala méthode 12 Hollande avenir ligne tram ligne 12 soko juna Hollande Sport gare deuxième gare ya Denar comme en Hollande Sport ligne 12 le karawana so na kitika na oteki lo ngina na Bruxelles ba motra me wana na koti petit palais. Merci beaucoup Acha Movoto mutuso tanga kisuste anichima mère anichima moté te ya kota prenga aya kota ya poyo obi ayaki ayebana kinote baba ye ba pona wera son bata wera wera no 97 et puis ba ye peka na 97 ba ze ba 99 po ye ayeba nanga po tukutangine na Paris yao nani ma mera ninti mambote boye ba na Paris nanganda nani mamo ya kufana ni sœur nanga yi mère Malu nzongo poli nzongo na mona ninti mambote wana nde ba ke yeyo azolia na bande kone aza origine bandundo aolia na bana bandundo walo bana kikongo l'État c'est là que je l'ai connu. Mais bato apote ya Londres ya tongo baba ngana tanga bango wana. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Baba lolo pe tanga culture comme musicien. Azaki bana musicien bandakala. Otanga ke mais acha moto to sala mo di somo yo bi Équateur ezala ba école belé mais babi non. Babi ka kikucha pamba ya tan 5 cols. Il a bien répété. Ngana kende ke kikuchi pona ke notanga moko mbana otanga place ngana. Ya lokwa mutu to lo ba makamna. Alobeli makamna ye. Moi je parle de l'Équateur et pas na tanga na Équateur. Mais col ni ngana ke notanga ba makamba bandu ndishiko ni na koma ni mutu ya kutanga ba école. Non? Bande boya bandu ni bolimbisanga nazo originaire à côté na tena otanga ti. Nazo originaire Équateur na
bas fleuve soki bas fleuve na tanga GESCOM na ba institut mususu voilà mais Kikwiti na kiango na kitata mobimba exactement j'avais 58 ans na leki wana na Kikwiti. Ah bon, tango ke ozonga siko. Tango na longwe Kinshasa. Ah OK Luna. Na okende moi nani Luanda. Ah Luanda. Na leka wana. Mais acha votre okende Luanda nzela Kikwiti, okende nza musika bon po. Yo koko kuta ba mama zana papa. Nga kuta na tina papier te pona ngana zwaka visa na kekuna. Oui. Mais tango mukaji wangi ana ba papier te. Ah. Oh, moi soyo lingi. Te menzela mbaza ko ngo solo yo na relation ko yebi nzela ndebo kenda po bozwa bino ta tibo ko makamfufu. Tibo ke lo. Ça 10 jours. 10 jours. 10 jours dans ça. Ah c'est ko manger. Oui. Mboko peza bien fait kufa wana. Ah ben oui pour oui. Et puis ba mona ki ba otala ba ngoya utipoto. Ah ouais, yangwana pour 10 jours. Ils ont mis 10 jours pour tout le monde peza Luanda boy. Et puis ça langa bien pourquoi? Ta to ke zamba wana. Karango récupéré biso à 5 km ya Kanfufu. Tant qu'on a Kanfufu là ba tout ba opela ba tout nyoso bazaka na la rona on commença par Didi Kinwani consort ba kabila ngai mbongo neti na film. Ba binzelo biso to lekana 19 ans ko lekana 58 ans. Et ça ba mawa. C'est bon mawa ba kabila ngapena so talinga poussière zamba na komi solo zamba. Dika papa faire to société. Et tant bimeli to komi na 8h. Oui. Le CBB tiki acha mon photo. Oh le vrai à côté de je connais nani kwanza. Freddy Kwanza le Aboya ko. Freddy Kwanza on dit mate. Aboya beza yeti. Na ebi azaka pembe wana yeti. Ah oyebi ko tangeni komona na pesi bana kafufu mbote tana komi na ngolo na lunda sika na zaki na agence boss wana tininga bina ke luka na ke na comptoir Freddy Kwanza pour des compensation agence Alpha bana baebi siko le na kei ya comprendre que na yebi ete po ye Freddy Kwanza kafufu mebi siko na kuta ye Freddy Kwanza na kutie na Gaita Mwanakasa na Eric Buka le leader ba telemi siko libanda comptoir na ba comptoir na yaki comptoir d'avenir mo kaka na vina biso Ignace Moli kapa na vina comptoir wana so na bossa juste Chacho Mbala pe okasaki liboso na bango na sima na bango ezaki ba Safindonga je pense ba côté wana kaka siko inga na biso na batini nga luka Freddy Kwanza yesko aseki abi mais Freddy Kwanza yesko accompagne que nga na yebi ete ke na yebi que siko na nouveau abi yo zamona abi ngabi alobi na ki munoko alobi na ki Congo so ali accompagne na yoki na ngate après nga bise nga na kino na yoki tabi yango yebi Freddy Kwanza yeyo oyo Eric Buka oyo Gaita Mwanakasa na comptoir na bango après yebisi nga bi oza courageux kino abwa mingi te mais mboko ekomi empesa melio après to seki na biso te ba benga no boss Alpha abi yebisi na oya donc tant on t'a incommodé maman image Freddy Kwanza aboya ngai bon vous comprenez wana komono de ese kende siko bato ba yo Freddy Kwanza zo boya yo boya andi mateo bende andima kiteke ngai na koko ya nzela zamba na kubima wana kwa bi nzela na nzela moya mabe ya bon montinga na kamwe vous comprenez wana sika ba mavanga kasala la ke pa mavanga te mavanga sosinyo mon patron ayambanga abumangulu mobimba siko biso chance msi zegan diagonal na mavanga fedenza ya mopanzi ko sangunda le gouverneur a gérer pe bateau na ke na laver na lati surveiller en face des comptoirs apocalypse 22 il pas un comptoir bateau da ke be premier comptoir ngana vane c'était moi manga ezawana neti kota sima na vande ngana mer ba otala ka ba bote moi sambali me kano kaka Dieu peut-être tout ka na ba poto jibe parler là bani mais aye zamba kortamata voilà et puis comment ngoko aye kortamata au fait quand kortamata il est là-bas il est là bango na délégation pour combien personnes pour bana Kikwiti batonda ya to longwa kini na 19h oui wa to komi Kikwiti lobi na tongo boy na jeep te car pena bis to vandi pe kitoko oui to komi sikoyo ba biso kare oyo koke na bino ti Kaimba eza jeep yo le kanzela ka ngula te to le kanzela Kaimba sikoyo jeep ango pe na 14 ye
esi pesa ba conseil acha mo voto vanda liboso. Donc c'est-à-dire les cas tembote so les cas sous tembo les gars sous danger. Ba jibuto angwa jipu respect Alexandre muto liboso. Ngana mère na mwana to vandi liboso. Wana loteni. Na latika survette na kena 3 survette. Côté kuna la bisanga déjà kulata bilamba te. Toye ba toye ko jinda. Nzoka place to jindi mboka ya muzitu na tato nani. Tato akufa kizenga. E pala ba onda kwa potopoto e pala bango. To jindi bato mboka wana bato baye ko bimisa jeep. Atonga te. Batonga te. Kala mamo ya botinga. Oike na ba bozoko so ba solo. Po oza village. Na mbongo batato mbale bazwa batonga rien na mboka babi omwenda kwa bakizenga yango yo muzito aza neve na ye ça dit même village ka ba dauna ngweza wana ya tokanga maka na 2h bokanga na 2h du matin ba ko libérer biso na 7h donc mutu yo ma 7h bala baye ba on ba kolomboka bayebi ipaye peza ba mystique yango po ifo bozinda on pe balia baye ka be batie ba zete karebi mitoke toko koma Kaemba na 12h. Toko mi na Kaemba, le temps tozo zakar musu comme na biso na frontière na boko jamjam. Na mona batu nyoso bandicapé na bandicapé. Est-ce que ba ke na Kaemba batu tu ba bandicapé? Batu nyoso bandicapé. Batu tala, je te le jure. Batu nyoso ni kamona lo ba. Batu nyoso te le bon mona ngo handicapé. Batu nyoso. Batu nyoso baza handicapé. Handicapé mental ou physique ou mental? Physique. Physique? Oui. Physique. Siko obi erreur na ça. Acha voto obi ke banga batala ngana balunda ba. Ya na lobi na yo histoire na zolo ba vrai. Soki ngale lo na komi ministre santé na banda ke traitement na Kaemba. So na komi ministre ya santé. Na gouvernement moko boye ya Congo mo voto ministre ya santé. Na bi merci. Et local liboso mindele nyoso bakoya na kobekisa ba docteur na ba infirmier nyoso ba traîner na poto ba kende kuna ba toto baza ba handicapé ba kopé so ba réponse na Kaemba ba to otale émission yo ba ba kende Kaemba o ba kende ba lekaka nzela wana je commence par Didi Kinwani soko otale émission yo pesa réponse po ba comptoir ba pesa la ikuna Kaemba pesa ina ba comptoir. Si Kaemba ya zone minière. Mboka wana mobimba. Basa handicapé. So na mwe muto oleka handicapé. Na mwana mwa sa kitoko handicapé. Ozo comprendre? Acho muto. Zoka muto avanda kinanga pembeni. Na bien papa. Nazo comprendre tout bato. To bana baba la munene. Bato tu ba oleka wakaka ba handicapé ndeni. Abiote awa na mboka biso awa maladi moko ele kakawa komo nango ebuka buka sikoyo komata mwana botami abotama na défaut wana bana nyoso nzoka mutu toso la ye moko paza bongo e comme na air moko boye na sombi damage poto damena bi ke sokola maboko atelema ngabi nzambe ye moko pe ebuka buka soki na okosa bande kwa bolingo ba kende Kaemba to kaka Kaemba mais tous les bateaux à Kaemba soki ba 100 personnes 97 baza ba na malade buka buka je crois émission to ozongela ngo ba donc il faut créer ce que bon tosuki les lois bon acha mvoto tosuki awa dans émission bomoni ngana vena ngacha tellement banzelo ya leka ngala leka donc yango muntu kindaka buye émission yaki lelo ya ba pasteur et ça li passe tout ça émission mais ça passe basa mabala ba famille ba fille tout ça ba on a utilisé par bino basel na nzambe moko yebi acheche bino acha on vote to comme na suka ngana pesi mbote na gloire ya Congolo na pesi mbote na merveille masikamanto mbote na yo biga sumbu gampote sisi efekele na bondi na pesi sisi efekele mbote mama Lolo Liongi Pamela Kabange mbote na Nuska Liongi mwasi mwa kitoko tozani na Paris à Nuska Liongi il a dit il a fait Jacques Mamanzo Céline Briscoe Madera mutalekio azate Alubonyoma mon vieux président Alubonyoma mon vieux Guillaume Botikali na Aminiki wana via chamo voto boka vwa batu la voix spéciale du chef Massamba Kinwani Papa Jean Moussafiri ya Mobimba Andiris Saint
na pesombote na pesimbote na Christian Nzaba Eric Nzaba Christian le mape na pesombote wana artiste na biso ashamoto biga sulu bande kwa bolingo nazo pesa mabanga na boka mabanga boka fa mabanga boka mabanga obeso to boka ngai ta na sala kombo na bebisa mbonge belé pona sala kombo mina comprendre ka te bato ba ya lelo yo baliga ka ba na boka bango ka pamba na osalisa ba komple na ba kombo ba komple na mapeka mais ngai muto azo sala ki bino bozala na lia ka te na koya ko sala émission beti na zongi maboko pamba boyoka soni te mola liaka mais ngai tata mobimba donc pas grande na liaka na ngai lokote mingi bakoma lobo ba shawana alata ka boye po ba pesa ba mbongo muta pesa mbongo azati na lobe bino le vérité bato musuku tutokutani obwaka ngai ko na bina obwaka yo akoti le bon na poche 5 euros na ke na ka isa pena vraiment na koti na loboko na poche na ke do koma na poche na ndako na funga bo 5 euros est-ce que vraiment libanga mutazo pona 5 euros bande ko na lobe bino bo fungula mutema bo fungula maboko ngasha na sala kombo na tia mbongo ebele na je bo finga ngai via na dépenser mingi oui na dépenser pour na sala kombo nanga pour solo na kufi kombo nanga etikali bana ngai ako profiter les enfants à chamovoto mais bino pe bandeko basala ka kombo te ofele boutika bizaleli wana oliki basala kombo na yo ofele on s'arrête là bon nazo boaka batonga nazo boaka ya bato bazanga en considération pe batiaka mwa chweke na bango soko chweke te na boaka na ngai yote na boyi pe na makambo wana alors mon jeune frère na Finlande Johnny de Finlande yona mama bambote bele Jansi Mayasi Forza Italia mobali ya mama c'est Mamayasi bambote ebele Ali Nosene icône de la mode, icône de la sap, icône ya mboka oyo France. Donc Ali Nosene bambote ebele Bile Koke l'attaquant de pointe moninga ya Jansi Mayasi bambote ebele Jose Mondele le vieux Gaulois moninga ya Chamovoto pire frère bambote ebele José Sitting, l'homme qui roule carrosse, Mbote Bele, Big Antsumbu, le jeune producteur, Asa Zongaki, Asaki Nangola, Kenda Okunda Papa Nabiso, Azongaki, Tozana Yo, le 26, Tozalana Ye Awa. L'artiste musicien, Pedro Maria France, Massia France, pardon, Bambote Bele, l'entrepreneur Rijana Chiwara, Nakatia Suisse, Bambote Bele, mon colonel, Freddy Lubuenadio, Bambote Bele, Serge Simao, Nakatia Paris, Serge Bambote Bele, Maître Chameau le Batman, Akedeki ne, Sazongaki. Maître Chameau Eki. Avec ça, on a qui n'a 6 jours. Maître Chameau de retour Nakatia Poto, bon retour Maître Chameau. Didier Axel et la génération Bunker, Bambote Bele. Nga lokwa na bosa na kati ba mama te bato ba bota biso soko bosa ni ba mama c'est ko bota na mama te na e banda siko na ba mama la première dame de la Louvière Yala Din Tefo azana king ba séjour ele kamalamu na kati ya Kinshasa merci beaucoup Magi Movoto linyoko ya tembe mwana classe ya ba Masanaye Bagi Bokeme moi si moi qui toko na lemba na Bagi Bokeme lemba mutalekio azate na bote bote bele joli Maliba la beauté fatale na kati ya Kinshasa na Bandal bambote bele mir na mbongo mir na nzimbu mir na l'argent beauté ya Bangelou moi na Paris 16e bambote bele Chantal Yanga Lofete leki ya Chamovoto petite sœur propre naza ba we balanda ngaza mwa balinga mo bango 5 basi na bwaki susu
leki na ngai ya magi lofete bambote ebele mpona lelo nasuki wana naye kosukisa na mon colonel Dani Oleko force de frappe nabosani te moto arealiza makambo nyonso oyo kolo boutique oyo soko olingi olata ndenge nalati boye yo komolata cravate otie babijou modèle Kofi olobi deti nayebisa bino ye soki ameki ba lobi amoninga nango motamba tala ngai bijou ebele olakisa bie ya na yo yaya le rambo tala masa na yo ntango yo omeki kolataka mibale ngai na bakisi 20 sikoyo ngai na 20 ekoti oyo otrishanga mpe akoma nango oyo ya vie léopard nasenge mpe ya na Kinshasa donc ngai nasi naloba na otika ye te to biso mbale kaka boye nde tokobotama nzela mo kaka boye bon le rambo olovide Kofi olovide chéri songe ya mbeli babetaka likofi te bambote ebele mpa oza na Kinshasa yo oyebaki mpenza bapaster ntango yo olobaka bandimaka yo te lelo tondimi mpenzaki ozali oprofetisaki mpe oza prophète nasuki wana amen merci beaucoup napesi mbote na bamama okati ngai toza na kati ya boutique ya la bière de tous les pays Andy Iris la bière de tous les pays na me tozokende fungola legal na Luanda na hotel Pixana ba bayebi Pixana bazela bokoyaka su poto kosomba bilamba te po bilamba ezoya kuna batutu ya mbongo boyebi kenga na yebi bino Didier Muswahili ndeko ya Obama okoyaka su poto kosomba bilamba te po Andy Iris la bière de tous les pays na poto andimi kotiela bino à ma demande aye kofungola boutique na hotel Epic Sana na rez-de-chaussée na me bobomba bambongo donc forme ezokota na Luanda ekoma pays ya de la SAP kaka nde batonga mboka kitoko baautorite bakabutu bapale ya danger mais tozangi kaka boutique ya habillement yango wana nasololaki na boss na nga Andy Iris azwa kofungolisa boutique d'habillement na Epic Sana na Luanda pembeni océan merci beaucoup merci Kande via Chalobi tozalana na mer banangula merci à trop tokomi na so na suka Andy Iris toujours meilleur makambo asala na Paris awa na poto aza confirmer na Luanda bana maboro bana Petrangol bana Mart bana Kaskenda bana Kaskel bana Rocha Pinto boza ebele bana Mutamba wana esika via Chazala les abeilles ngana vanda na Mutamba les abeilles de Mutamba bapetisa nga ba saper bango tapesa ko pa grande bango pe tapesa ko papa Shweg ba petit boutique ezoya etolongo leo na poto toye ko planter ngo na hotel Epic Sana adepa na bino po Mutamba eza na ville bon voilà merci beaucoup tokom na suka na ngina pesa mbote na maman Sergi journée de la femme boyemanga ditoko Sergi merci na bino Bina Kosi merci na bana Suisse merci na bana Allemagne bana Hollande bana Irlande bana Canada bana Londres bana États-Unis merci na bino bana Afrique du Sud na bosani bino te et bana Zimbabwe na bosani bino te merci na soutien na bino vraiment grâce na bino tedimo na mokili mobimba na pesi mbote na Gloria Kongolo na pesi mbote na pesi su mbote na yo mona moko pa président Lubonio na Lubumbashi Eric Mutunga na Lubumbashi na pesi mbote na sapera Lubumbashi Patrick Lumande le grand sapeur na kati ya Lubumbashi eza yo di ata baboyi biso na poto to confirmer que eza Patrick Lumande bambote bele merci mama Lolo Liongi na pesi mbote Anushka Liongi mbote Pamela Kabange na Kishisubwa mbote na Celibris Kokoma Dera na Berlin na pesi mbote mutaleki azate na pesi mbote na yo mona mbala mombo vieux Guillaume Botikali na Munich mbote na wana grand frère propre il a dit il a fait Jacques Babanzo merci susuna Sisi Efekele na Bondi nani Bosani nani la mère de mes enfants Bomolo Blandine Bomolo Blandita émission si là Blandine Bomolo
na pesi mbote mwasi moko kimia mwasi moko ya manière ya manière non non mona mongo bote mona ba mongo bote ya banjelu bambote yango Blandi Bomolo Oumela à suivre bye Teddy Mola Teddy Mola Manila Teddy Mola du José de Vandagon Teddy Mola Teddy Mola